Bandeko babolingo mbote na bino baibo misana kulanda chaîne biso ya www.zoomelmail.com. Lelo tozali na sengo pona ko présenter bino ba émission na bino obo misana kozela. Ngai papa Roger Babo lelo na ko présenter bino ba émission obo misana kozela mokolo na mokolo pona ko telisa na bana ya Congo eloko nini otubombeli ba. Zalilo Kosu na zui responsabilité mon nene na chaîne ya www.zoomelmail.com pour na kotali sana ba pepe congolais vérité to bo solo o nini estegeli na biso bana ya mbonga to yeba esika oyo bato bazali ko kangela bato misu to bazali ko koebi sa bato ba makambo o ezali ndenge wana te ebongi malamu ete biso bato ya Zoomelmail to tombola mongongo peto lo bato la kisabango bo solo po ete mboka na biso ete de liboso po ete ba pepe congolais ba yeba eloko nini tokoki kosala po ete nyonso tu ezali kaka mpona lokumu ya mboka na biso po ete ezali esengo mingi mpona kotangusa bosolo na kati na biso ba diaspora congolaise oyo tozali libanda ya mboka na ntango oyo bozala kaka bisika bozali nde bokolanda basango ya www.zoomelmail.com. Bandeko babolingo mbote na bino ba ebomesana kolanda Radio Zoomelmail. Bandeko babolingo lelo tozali na esengo mingi mpona ko présenter bino ba émission na bino obomesana kolanda mokolo na mokolo. Lelo tokolobela bino nini bandeko babolingo? Lelo tokotalisa bino bandeko. Tango ba kombata to bato oyo bazali ko soutenir ba kombata balobaka ete biso ba journaliste ya Radio Zoomelmail tozali ba bolole tozali ba zoba kasi lelo oyo bandeko ba bolingo tokei kozwa mwa elema moko oyo tokotalisa bino oyo bokoyeba soki biso na bango banani bazali bazoba pe banani bazali ko rêver mpona makambo ya Congo. Pe tokotalisa biso, tokotalisa bino, soki biso bato tozali sur une bonne voie, to bango nde moto bazali na nzela ya malamu. Po ete bandeko, maloba oyo, to makomi oyo bakomaka na internet ya kofinga moto zoba, ezali na yango kaka makomi. Mais sikoyo, po konfirme ke moto azali zoba, bako yeba yango sikoyo na ba akti ya moto wana, pe bako yeba yango na ndenge nini maloba ya moto azali koloba liboso ya bato, to bako yeba moto azali moto ya mayele, to moto oyo azali bolole ya babolole, pe nzela oyo azali kokende na nzela ya libunga. Bandeko babolingo, na banzi ete bino moko boyebi ndenge nini bato balobaka ete ngai mama Rosalie nazali zoba. Pi bato ndenge balobaka ete papa Roger azali zoba. Po ete makambo oyo biso tolobaka bango balobi ete biso nde tozali na kati na libunga. Ezali mabe te, ezali malamu po ete tozali na demokrasi, ezali point de vue na bino. Me lelo oyo tokolinga totalisa, soki ba makambo bino bosalaka, bozali penza bato ya mayele. Ke soki ba makambo bino bosalaka, ndenge bolobaka ete, biso bino nde boyebi koloba lopoto malamu. Alors tokolinga totalisa sikoyo bato bino bolobaka ete boyebi koloba lopoto malamu. Lokola boyebi koloba lopoto malamu, yango nde lobi ete bozali mayele, point d'interrogation. Lokola bozali bato oyo babengi bino ba combattant, yango nde bolingi koloba ete bozali mayele, point d'interrogation. Lokola bozali koyebisa bato, kolakisa na bato ke lelo ndenge nini Kengo Wadondo azali kongole te azali rwande, ndenge nini Vital Kamerhe azali kongole te azali rwande, ndenge nini bato mosusu bazali na Congo bazali ba kongole te bazali ba rwande, wana nde elingi koloba bozali bato ya mayele, point d'interrogation. Nyonso tu tokolobela yango lelo.
Bandeko babolingo na kosenga na bino bozala kanga bisika bozali po ete ngai mama Rosalie na tango oyo nazali pona bino pona kotalisa bino lelo bosembo na kati na masolo ya lelo pe koyebisa pe kotalisa soki biso na bako mbata banani bazali na nzela ou bien biso to bango bandeko babolingo na kotalisa bino pwe moko kapital o ezali kotalisa ete. Soki moto azali komi mona ko se croire que il est plus intelligent que les autres, tango mosusu azali kosala erreur mais sans que amiyeba. Bandeko babolingo, tout d'abord, na koyebisa na bino boye. Soki omoni bato bazali kosala lit pona koloba ete balingi po ete bakende kokangola mboka na kati na mikakatano. Me soki omoni bango moko bakomi kokosa na bango na bango, c'est que il faut koyeba ete tozali koprepare un danger oyo un jour soki bato ya boye bazwi mboka ekozala plus grave que une bombe atomique. Bandeko babolingo, ezali kosala pasi pe mawa. Pona nini? Bandeko, na kozwa sikoyo exemple ya moto oyo bino bobengi Moïse to liberateur. Bolobie te yenda azali liberateur pona mboka na biso Congo. Me soki moto azali liberateur, akolakisa ba exemple ya malamu etanke liberateur. Ndenge Moïse asalaki epai ya bana Israël. Alors, na kozwa lisusu exemple moko. Tango bolobaka ete atozwa exemple ya ba combattant ya Tunisie, tozwa ba exemple ya ba combattant ya iba combattant ya Egypte. Boza ko pesa kaka ba exemple. Mais soki to tali ba combattant ya Tunisie, na tikala ko mona te esika ba combattant bazali ko kosa bato na bango bazali ko mene même lutte pona ko linga ko obtenir succès na but oyo bango bazali ko luka. Ndenge moko pe ba combattant égyptien tomoni te esika bakosaki baninga na bango bazali kobunda na liti na bango pona koloba na bango bamakambo oyo ezali ya lokuta. Alo yango na tolobaka ete tango bino bakombatan bokosanaka bino na bino bolukaka intere nini? Kokosa oyo ekosama, kokosa oyo tokoyebisa bino sikoyo bandeko, wana ezali kokosa moko to ndenge bako koloba mensonge du siècle. Oli ezala ete kaka bakombata ndenge bamesana kokosana, me kokosa yango ekei sikoyo epai ya mututo epai ya soi-disant leader congolais Etienne Tshisekedi eloko asalaki bandeko. Pe tokolakisa bino ba elemant moko bokomona ete bandeko, eske tobenga bakombatan bato ya mayele to tobenga bango ba revers pe babolole pe bato oyo bazali koyeba eloko nini bazali koluka te mpona mboka na biso Congo? Bandeko, premier point oyo tokotalisa bino sikoyo ezali nini? Bovanda kimia bolanda totalisa bino tolakisa bino esika nini kibolole ya bakombata ezali mpe na bato bazali komona ete lokola bazali koloba francais kitoko bango nde bazali bato ya mayele nzoka nde bango nyonso tu bazali kanga na kati ya sanduku ya kibolole, me bango bazali kokanisa ete lopoto oyo bango bazali koloba nde yango wana bakomi bato ya mayele te. Bozali bato ya mayele te, kasi bozali nde koreve. Pona nini? Bandeko, tango Tshisekedi auti na Congo aye po ete programme wana ya koya na ye ezalaki likambo moko ifale ezala secret bombana,
Mais kaka batu na ndenge ya bafuti ya sese babimisi deja mon pepe batu pe ya poto bayoki ba komi deja ko komango na ba internet. Or qu'elles alaki li kambo tshiseke de bandaki ko yana voyage privé po na ko kutana na monganga. Po ete batu mingi ya tato zali ko loba lokola bozali na bino kaka batu moko yo ba bengi bino ba rever. Bozali kaka batu oyo bo diskitaka sans meme bo ye batina ya li kambo. Tango mo PPC pesa maiki bandeko. Tshisekedi na Kinshasa na delegation na ye. Esala ki mwa mobulu. Pe, mwa discussion makase bimaki kuna na batu ya IDPS. Discussion ni bimaki na makambo o ndenge mo PPC. Tshisekedi fale aya na poto. Na ndenge ni ni mbongo oyo. Ba kombatan. Ba pesa ki ya ba cotisation. Batu ya IDPS. Ba cheki maboko na kati ya kesi pe bambongo mosusu ese disparaître. Wana deja ezali kolaksa ete bato oyo bino bolobi ete ba komemela biso une vie meilleure kuna na Congo ba kokende kosalela biso makambo ya malonga deja botala ndenge ba komi kodokola na bambongo sa meme kutu ba kambela biso mboka ba bandi deja kodokola ngo na bango. Bambongo oye ba Congolais ba pesi po ete balobi ete Tshisekedi asala nango tourne ya ba campagne ba dokoli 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 bandeko malke bazali kolinga ko camoufler situation wana me e pesi mobulu meme Tshisekedi place azali wana ayebi pe ezana azana kanda ya kosakana te meme Moubaka azali na grand problème tata oye Moubaka oye mokolo mosusu bomona ki epa ya Monsieur Wetchi oye bandaki koloba kosala makelele ye azali na grand problème po ete bazali ko soupçonné ye pa azali na kati na likita ya bato badokola ki mbongo wana. Alors mbongo oye bino boloba ki ete bo pesa biso mbongo po ete Tshisekedi asala tourné po ete azali intérêt ya peuple mais tala ndenge bakomi na Congo badokoli lisusu mbongo yango. Wana deja ezali désorganisation po na bango pe tomoni ete jamais bato ba komemela biso solution ya malamu na Congo. Deuxième point. Tango Tshisekedi aye akomi. Ndenge mo PPC bimaki bato ba ye beli na aéroport. Tango Tshisekedi akomi. Kokoma akomi bande ko tozali ko yebisa bino ezali vraie version. Tshisekedi tango komaki. Akiti ba komi na yesi koyo akoti na nini na salle d'attente assistant ya monganga alobi soki bosali erreur eke bobimisi Tshisekedi na tan oyo bakozwaye kotuna ba question bani na situation aza na ngo po ete tango akitaki tango akotaki na salle d'attente bandeko assistant ya docteur akendeki azwaki ye ba tension banini. Aiko lo bake ta ezali d'urgence il faut Tshisekedi akende mbangu akutana na monganga. Alors eloko nini esalaki bandeko tango Tshisekedi akomi na salle d'attente bino moko boyebi ba salle d'attente apoto ezalaka na système ogomona bato baza na salle d'attente baza komona bino na libanda mais bino na libanda bogomona bango te tango ba moni ngurupa ndenge ezalaki. Bandeko, likambo oye bimaki ya koloba ete Tshisekedi. Basi ba memie akeina hotel balanda. Ezali eloko moko. E bimaki kaka sur place wana. Delegation ya batu ya ide peso bazalaki na Tshisekedi. Nde ba bimisa ki bulu wana. Pona kofere evakue. Batu ya bazalaki nzinga nzinga. Na aeroport ba eki koyamba ye po ete ba kende. Soki ba kei ba lukasiko ya mwaeni ni. Ya ko bimisa Tshisekedi po ete ba kende na ye. Pe babo eki bambilanse ya po ete epe sa panik te. Tango sikoyo, Tshisekedi akiti bandeko. Atelemi na ye, bavandisi ye na salle d'attente, na mwasi na ye, na delegation, kelke delegation ya bato yide peso ya eki na bango, bazako mwona na bango bakombatan tre bien. Kuna bakombatan bazaliko mitungisa. Nde ba eki kotinda bato balobi ete, ah non basi bazuye kuna na tarmak, bakei na ye pe nani sécurité ya ba belge bakei na ye donc bolanda na hotel ba pesi kombo hotel esika ko zalela bandeko
Nzoka ndetango bazali kosala ba makambo wana Tshisekedi azali na yenda kati ya aéroport kaka na sima ya ba vitre na bandeko na mwasi na delegation ba IDPS bazali ko kengi di la bandeko baza kotala situation ya sundenge za koleka tango pe balobi bongo bandeko na bato mosusu bakangama na poto awo bato mobuto balukaka ete okasion nani nani akoko kende ko liberele bango Congo Pwete bazonga na Congo lokola basi bakomi awa bandeko bakokaka lisusu via poto te bango wana bapakati mbangu tina hotel tango bapakati mbangu bandeko nzambe alalaka te groupe ya bato mosusu pe na nsima ya bato bapakataki mbangu baye kokoma lisusu na aéroport Tshisekedi pe bloke moye bima pe ezate baza kobeta kaka calcul ke bakosala ndenge nini Pwete, babi misae na ndenga kundelpe, me bandeko. Tshisekedi avandi, wana bazako kengi di la kanga na sima ya vitre, bazako tala. Bandeko, webi mundela za mundele ya. Mundele ya kotala, ndenga zwagi pe batansyo banini na ndenga etan Tshisekedi ya kome lagi. Alobi, no, na minito ndenga zali awa. Il faut Tshisekedi ya mwona docteur Pwete, Tongo koleksa lisu su tante Bande kwe senga ginini Malgre tango ba kongole monsusu ba hee Bazan kutuko solo la wana ba msusu ba bani Deja go sala ba intervi na bango Bande ko Bata la gaga boe Tshisekedi ye wana zako bima bande ko E pesa bango emosyo bande ko Pe ba monsusu ba ndibate Oye pike Na moto abandaki yoko sa interview ko akanisi loko la amoni fantom alingia kwa ya bandeko. Bandeko bakamwe balobi me. Ye bimeli wapi balobi kasa kendeki. Denge nini ya heko bimbali susu bandeko pomona ete. Soki mozali ko ebate. Baje ya deuxième république. Ezali na yango kanga kati na bato bino mozali ko kanisa ete. Bangonde ba liberateur. Bandeko. Tshisekedi pe lokola azali moto moko asala politiki ya ba makambo ya misala ya ba mafia kala na kati ya Congo. Alobi kaka bon ndenge naza kobima wa il faut kaka systeme ya litutu. Il faut kaka na lia litutu po ete soki. Na lia litutu te na bandiko pesa bato mbote ko pesa mobulu. Po ete ndenge assistance alobaki ete minute bandeko. Ale. Ndenge kaka ezalaki bandeko ba evitaki ambulance ya pointe soki ambulance yaki elingaki pesa mabe yango wana basalaki te ba telefone na ba autorité belge baye na cortège cortège oyo ndenge memaka bakonzi yango wana nde basalaki camouflage po ete mema Tshisekedi makambo bandeko tozali koyebisa bino bandeko congolais ezali vraiment tala moto akosa bino te tolobaki na bino ete bosepela radio zoomel mil tozali wana mpo na bino bapoliticiens bazali kolinga kokosa kosa bino bango soki bazali kokanisa ete tozali kaka na moma ya deuxième république bazali nde komi kosa bandeko Tshisekedi abandi kobima tango abandi kobima bandeko litutu ya ndenge wana Na bato nyosu bazalaki kopesa mbote alingi ata ko répondre te wana nyosu bazalaki koelela ta bandeko ebongo sikoyo mwasi na ye il fallait ko mona mwasi na ye sika zalaki mwasi na ye akende na gauche bo mabe azonga bo atala na sima mabe po abandaki ko banga na ba distance ndenge Tshisekedi atambolaki mwasi na ye bandaki ko sambela na sa motema makasi po ndimaki teke Tshisekedi akoki kokoma ti sika voiture ezali akota Pwa eba kike na etawa za lagi nango akokai kukwe ya wano mwuni mwasi na wako magi panike bandeko. Okumona akende na goshi boy, azonga boy, atala Tshisekedi mabe bandeko. Tango mwasusu bokolo ba mama ozali azali kokosa bandeko. Na kosenga kuna na papa botamba na reji, tiela biso babilili, bomo na tango Tshisekedi bandeki niko bima. Pe bomo na ndenge nini mwasi na yaza lagi panike. Akende boy, azonga boy, atala na sima bandeko, akoma ki trouble. Po moto moko tandi baki te Tshisekedi goko sala ba pa wana distance wana tia kota na mutuka. Po deja soki meme, oyoki, na ba image wana okomona ete souffle na e, ezala ki likolo. Me a force kaka.
pandenge bomo na gina tango pe mo buta za gina problème makasi mais azlai ka go forcer ba vie ka ba jenga ga ya vie forcer vie forcer ya ngobe ti seke da zali ko vivre lelo papa motamba tiela biso ba bilili et bongo sima to zongela masolo na biso ba image s'il vous plaît. Monsieur Tokuti, tout le monde qui a été téléphoné, je vais éviter ceux qui ont un contact avec monsieur Chen, c'est ce qu'il dit, je vais éviter qu'est-ce qui se passe. Je vais vous dire. Mon avis, c'est que les gens qui ont dit que normalement, Etienne devrait arriver aujourd'hui. C'est le président de la République, ou toujours c'est le ministre, ou qui non, à Kamba, Mbokana Bissoko, après c'est la directive. Mais pour l'instant, tu es à Wapo, tu es à Mbaye, malheureusement, tu as commis Bissoko qui non, tu es directement à partir de Tarmac. Alors, bonjour président. Lingala Swahilize est débarqué dans Molenbeek. Voyoga kasango ya Molenbeek, Molenbeek. Mama yeyo, mama Kapinga, mbote. Mbote mingi papa, avocat du diable. Balandi nyoso ya les amis de Wachi Bazolanda yo, okoyebisa bango nini. Toye awa, toye koyamba président. Donc to uti na aéroport. Le kola makambo ngo ebongwani bien moko boyebi. To komi bazui président ko bimasu na lieu public ba tso ba bimate. Président bazui na sa tarmac tapis rouge, à l'équipe directement la Mercedes fumée. Donc dans Girofard Licolo, ba meme na hôtel Marriott. To koma hôtel ma to moni su ba meme su ba bimise li susu. Des Mercedes sous la bamine, bah qu'est-ce qu'on a aidé nous tous les autres à perdre ma, tous les présidents ayamel, bah Colombo a balobité, beaucoup a été. Et ça pour Nanine. Ah, et ça pour la sécurité, ma sous les alliés, Colo a déjà président, bah quand tu quelqu'un bisous la carte, c'est tout le temps président comme il président faut la sécuriser. C'est quoi le programme mes amis? Vous amenez un message très pathétique. Je voudrais que vous puissiez nous prouver carte sur table que ces grandes personnalités, ces quatre personnes, le président Rwandais Kagame, Kingo Adondo, Kamere et Étienne Tshisekedi wa Mulumba sont ici en Europe. Prouvez-nous carte sur table. Et depuis quand? Monsieur Boni, je vous dis que je suis lobby depuis 30 ans de ma vie. J'entre dans des circuits qui sont fermés. Des fois, j'entre pas de fenêtre, j'entre pas de plafond, j'entre pas de porte. Et quand la porte est fermée, je sais où est-ce que je dois aller. Je vous rassure, hein, mets sur cœur, que lundi, ce week-end ici, les négociations ont commencé. Ce n'est pas par hasard que Étienne Tshisekedi, aujourd'hui, est arrivé à Bruxelles et le peuple congolais qui était à l'aéroport ne l'a pas vu. Ils se sont retrouvés à l'aéroport sans Tshisekedi
Et l'hôtel, le nom de l'hôtel où il devrait loger, c'est l'hôtel Marriott. Les Congolais sont allés là-bas. Je le filme là-dessus. Ils n'ont pas vu Étienne Tshisekedi. Il a été pris par la sécurité du pays pour ces négociations de sorciers. Qu'est-ce que ces négociations sont en disant avec le mot? Qui était à cette rencontre? Posez-vous cette question. Tshakoudia est au courant. J'ai dit que Tshakoudia est au courant. Les gens qui étaient à Kigali savent qu'ils étaient à Kigali. Je ne vais pas citer leur nom. La rencontre de Kigali a préparé la rencontre de Paris. Mais attendez-nous, professeur. Et ce n'est pas un hasard que vous les voyez tous arriver en week-end en Europe. Tshisekedi a toute la population congolaise derrière lui. Qu'est-ce qu'il vient chercher en Europe aujourd'hui? Il n'a pas des émissaires pour venir en Europe. Mais il a un ministre des Affaires étrangères qui est son fils. Non, pour le moment, Tshisekedi d'Europe. Donc, c'est une rencontre des sorciers, comme je l'appelle. Et ce n'est pas un hasard que Kengo, Kamere, Tshisekedi et Kagame se retrouvent au même moment en Europe. Au même moment entre Belgique et France. Alors maintenant, hein? Et vous devez venir à Bruxelles et vous faire enlever à l'aéroport par des services de sécurité contre votre propre peuple qui vous accueille. Le peuple congolais qui était à l'aéroport n'a pas vu Tshisekedi. On leur a dit que vous verrez Tshisekedi le samedi prochain, le 17. Mais pendant ce temps-là, il est où? On ne veut pas qu'on voie les traces. De Bruxelles, il va où? On ne veut pas qu'on voie les traces. Mais si, par exemple, il est venu sur invitation, donc les gens qui ne veulent pas que le peuple congolais voie les traces, qu'il montre Tshisekedi là où il dort et qu'on montre son programme. Parce que chaque fois qu'il vient, il est avec le peuple congolais. Pourquoi maintenant on le cache? Je vous dis que je possède des informations. Ce sont des informations qui vont faire sortir le Congo. Possédant les informations, professeur Julien Tshakoudia, où se tiendront ces assises? À Paris. Autour de Sarkozy. Tous vont se retrouver autour de Sarkozy pour négocier le Congo. Négocier le pouvoir du Congo. Sanité, Mikakatano et l'Ekinamboka Mikoloyo à Kinshasa. Bamsouba Koufi, Bamsouba Zoki. Pour la Wana, Tozoaki va à disposition. Naba Kolomboka Oyo. Pour la Bayamba va assurer sécurité. Ah, dans un état de droit. Pour Tozo Lugato, ça n'a pas la biso. Soko Lobi n'a pas de sécurité qui est pour assurer sécurité à moto. Bango ba osala musala na bango ndenge elongo bani ezalo ko le pa na biso te. Donc bazui ba disposition pour la sécurité ya mokonzi la biso même soki tozo souffrir nango mais ali ba osala musala na bango. Donc to ba nan ko remercier bango ndenge bandimi pour assurer sécurité ya leader na biso. Biso ba na mboka osala biso moi passeport to kito mona mokonzi la biso to ya mbaye. Mais bango ba osala musala na bango to ndima ngo. Des messages à l'Ibosso dans la PSAPI. Donc, je suis mon conzi, je suis à niveau, il y a sécurité dans Bango, dans les critères, dans Bango, il faut être à la Nenge Wana. Je suis en tarmac, je suis en aïe, pour la carte, je suis en aïe, je suis à cause de la Mongoumou. Donc, mais il y a à se tenir à mon anabino. Il y a un bon monde qui, pour bien, pour nous, moi, pour Soroli, pour nous, pour Sika. Sécurité belge lobby le corps à Hippolyte Kanambe alinga qui a boma vie titi ba traumatisé na minduki de 3h à 9h ba belge ba lui pour la sécurité naye il faut ba cadrer puis pour nous prouver que vie titi na niveau siko international azali siko protégé pour na que awa to ko yamba mais on sait
pas nani azana kati bato ya mabe bakozala donc tout ça donc ezana ngo problème té l'essentiel que a commis bien et que azana maboko ya ya sécurité belge a memié place moko ya bien donc il n'y a pas de problème. Bandiko babolingo na banzi ete bino moko bo uti kolanda pe bo uti komona na babilili ndenge nini lokuta oyo e salami bandeko ya koloba ete Tshisekedi asi akendeki nzoka nde azalaki na ye na aéroport asientami na ye na kiti na sima ya ba vitre fumé azali kotala mouvement nyonso tu bandeko bandeko pona koyebisa kaka na ba supporter oyo bazali ko supporter Tshisekedi ke no Tshisekedi ndenga ye wana ayende ba traitement ekokute bango combien tala siko tellement ba mesani na lokuta ba lokuta oyo bazali ko utiliser ezali atana tina te omoni ndenge ekomi komema bango balokuta mosusu bazali kokanisa ete bazali kokosa tika kanga bakosa me ekomi komemisa bango ba problème bandeko boyebi te ke ndenge lokuta oyo Tshisekedi asali na bato ya IDPS mpo kanga biso bakongolais tozali kanga bato oyo makambo mosusu tolekisaka toyebaka te ke ezalaka badanger oyo tobombaka lokola babombe atomique un jour ekobetela biso mpe epelisi moto mpe bato bakufi bandeko bino boyebi te ke soki na poto makambo kanga oyo Tshisekedi asali soki ezalaki mindele boyebi te ke kozala badeba moko grave liboso ya baplateau ya televizion il faut bato ya IDPS base justifie pourquoi bakoki kokosa soki Tshisekedi aye azali na aéroport afietami abombani azali kokiengi dila pourquoi bakoki koyebisa na bapeple te ke no ndenge ezali wana Tshisekedi azali na probleme boyebo mpona nini bakoki koloba te me bazali kobomba bazali kokosa oyo ndenge baza koloba ete bakombatant lokuta na bango bakomi kanga kokosa mpo basala nde plaisir na bango moko ndenge eloba honorable Francis Kalombo lelo topesi ye raison bandeko soki Tshisekedi azali na etat de santé malamu te il faut koyebisa na bapeple kozala clair ebongo awa bozali kosalasala ba jeu na bino oyo mokolo ekozala ete mokolo ya baélection soki crise wana ekangi ye lisusu te baye na ye siko na poto bokosala susu ba jeu wana ya kobombabomba bokomi kanga kokosa oh no lokola Kabila asalaki ba makambo kina na Kinshasa yango na baza kobanga mpona sécurité ya Tshisekedi yango na batindelaki ye bato ya alors soki ezalaki mpe bongo toloba sikoyo bandeko soki ezalaki mpona sécurité ya Tshisekedi alors yango na mpe bato ya sécurité ya babelge bayebisaki Tshisekedi te soko obimi ata bato bapesi yo mboto kozongisa te lela bango litutu wana mpe ezali kaka na konta sécurité to Tshisekedi ye moko amonaki ete bakomprendre mensonge na ye nde epesaki ye kanda ya bandeko bambote nyonso tu baza kopesa aza kobeta yango bansangi aza kobeta yango banzadi bandeko mpo na kolakisa bino ete bino bato bolobi ete bozali bato ya mayele me bino bato yango ya mayele makambo mosusu bozali kosupporte eza kolakisa mpenza kibozoba to kibolole na bino bandeko babolingo boyebi soki kongo na biso ezali kokufa kaka mpona makambo ya mike mike oyo alors boyebisa biso nde na babiloko ya boye nde bokoloba ete bato oyo ya IDPS na Tshisekedi bakomemela biso verite na kati ya kongo kaka na balokuta ya boye lokuta moko kutu ezanga ntina mpona koloba kaka ke Tshisekedi ayeba soin
Et écoutez, Bango, combien? Jusqu'à ce que Bandeko. Tata Moko Azali na poto. Soit disant colonel, pour le col à Bango depuis mon bout à Pakata. Ba lingaka kolongo la bagrade na bango te ba garder toujours bagrade na bango ya ba ki colonel banini mais ba bosse na gaete ah na poto colonel ya mutu mwindo azalagate major ya mutu mwindo azalagate tozali biso nyoso tuka kandenge moko bangunda. Alors soit disant colonel wana bimi akomi koloba ete Tshisekedi baeki kozwa na bato ya sécurité kuna na pied d'avion bazuye mbala moko bakena ye pona sécurité talanga na ba makamu ndenge le kaki na Congo bandeko soki problème ya mabe to ba trouble le kaki na Congo eza na rapport nini ke Tshisekedi soki ya kombi na Belgique ba salela ye sécurité est-ce que bozali ko comprendre yango problème esala mi na Congo mais Tshisekedi na Belgique na pays des droits. Et si ka oyo mboka oyo, balobi ete moto nyo sotou azali na liberté na ye. Pe baloba ete, yangona batu ya sécurité ya Tshisekedi ya Belgique, ba yaki po ba zwaye po na kosa la sécurité na ye. Bo bande ko babolingo. Po to ebi sabine ete, Tshisekedi ndenga azali wana, to ebi te, so ki penza ba election go, akoza la gaga nanzoto makasi, po na nini? Ba ebi saki bato ete, ah non le 17, Tshisekedi ya kokuta na naba kombatan. Eske boyo ki ata asango. Kaka ndenge ba kendeki ko organize mwa likambo mwako barke. Ko yebi sa mwa mwa si ya armat tungulu mwa ba makambo ba lukina mwa fleur mwako ba pesi ya le bake ko zwana ba na ba ye. Ale, nde mwa si ya armat tungulu la komi kolo ba ete, ndenge izali wana papa. Nazo pe mate, ba nandenge bazali wana tango nyo suko tungisa, to lingito mona papi, to lingito mona papi, to lingito mona papi, na lokuta nyo sotuboe. Papa na armatu ngulu ba na kutu bazali ko luka ete, ba kene kanga ko luka Tshisekedi. Ba ngo ba ebe lagi Tshisekedi wapi. Oye, kombie te, to zali na bezo eto mona papi, to la... Tshisekedi ya sali ba tourne ebele bele awa azalaki awa. Bana na yo ba luka ki ete bozeleki kaka mokolo evenema o Tshisekedi ya koyako bimela bato na aeroport neti fantom. E bongo si mande bana na yo ba ako luka ete to ligito mwona papi. Bande ko babo lingo. Oye bi nazali ko ebi sabino ifobo ye bayango ba peple kongole. Boke ba sirtu. Na ba masolo yo. Bato bazali kobete la bino. Yango nde zali kozongise la biso mboka sima. Babiloko yango tala nzamba za ko revele biso ba makambo me biso nde tozali ko comprendre te. Omoni balokuta na bango ndenge bandiko mona nawa. Nzamba zali ko lakisa biso deja. Bino bokanisi bato ya boye soki ta bazwi mboka Congo. Lobi balokuta na bazali ko sala. E bandiko omoni sama na mboka. Bole la lisusu bolo ba nzambe pona nini osali biso boye. Nzamba za ko lakisa bino bilembo deja parti ya awa. Bomoni, pona Tshisekedi nde bomoni ndenge baza ko kefa. Balingi ko loba kutu likambo ya maladi na ete. Me soko zalagi ke Joseph Kabila mwa makambo moko ya lokute bimaki wa koti hospital. Wano lingi ki omona ndenge balingi ki bafungo la ba mbanga na bangwane ti bangubu. Pe ko loba loba. Oya Tshisekedi nde nye. Bandeko. Bola ndali susu na bilili botala ndenge soit disant colonel oyo ndenge bazale ko benga ye colonel ndenga bandaki ko yebisa bato na aéroport ke ndenge nini bato ya sécurité ba ye ko zwa Tshisekedi na ndenge apesaki dati ya le 17 yango mpe oyo ndenge balobaka ete kimona meso Tshisekedi pe amonana te bandeko bola nda na babilili. Ndenge nini soit disant colonel oyo bato ndenge tozali ko lobakaka ba soldat ya kala ya Mobutu oyo basi ba pagata mbangu balingaka kaka ko garder ba grade na bango wana ya tango ya kala me bazali ko yebate ke bazali na bango deja bato yo ba grade yango deja ese kufa na ngo kala batikala kaka ba colonel ya bakombo. Bandeko ko kamwa bakombo ta
Kamba, tchela biso babilili, totala nanu ndenge nini batoyo. Bazali komi kosa kaka bango na bango, o ndenge tolobaka. Nani azali kokosa nani? Tango Joseph Kabila azali kopanse pona kotonga mboka, bango bazali kopanse ndenge nini bakoki kobanda kokosa na kaka ba, bango na bango na ndenge nini bakoki kobanda kokosa ba diaspora congolaise. Ezali pasi pe mawa. Ba image, s'il vous plaît, papa Boutamba. Bolingo. Bino moko bo uti komona pe bo uti kolanda ndenge nini ba combattant bazali ko kanisa ete bazali ko kosa mokili ya ba diaspora nzoka nde bazali ko mikosa kaka bango na bango bandeko nde bilembo ya boya o biso tozali komona nde bo kanisa ete bato ba komemela biso in vie meilleure na kati ya Congo me ba komemela biso kaka lokuta Naba makambo na bango ya sese ona bandeko nde balingi ba memela biso te bandeko tango oyo bandeko tolobaka na bino te biso ba peuple congolais tozali na besoin te moto nyonso apesa implice na lisanga ya Joseph Kabila pe gouvernement na ye to tonga mboka oyo ezali ta ya ba distraction te oyo ezali tante ya koya kobetela biso ba masolo milai milai makambo ya lokuta no bandeko to nyoko mi pe mingi Donc, on va continuer à faire des choses. Bato mingi bazali kobosa nete. Tshisekedi azali moto oyo asala pe na gouvernement ya Mobutu. Azalaka pe ministre okipaka pe ba poste ya minene. Mais soki lelo balobi batuna na kati na mboka na biso Congo. Elembo ata moko. Oyo Tshisekedi atika. Ezala na kabe ya kamwanga. Ezali te. Ezala na Kinshasa ezalite bilembo na yeka katika ya mabe ya mabe ya kosinye ba papier po ba pandre ba kimba ya kosala kopie na Mobutu po ba teka Lumumba pe ya kosala kaka gaete bubi mana bala bala lelo ville mort bana bato bazali kokende pe kokufa wana ndenge ka systematika la na yango ya kosakrifie kaka milimo ya bana ya bato oya ye mongo mwana Felix Tshisekedi azwi azango bomba ye na ndaku Ale azango sakrifye nde bana ya bato mosusu bandeko depuis bato yo babanda kobunda ba kombate ya IDPS depuis tango ya Mobutu na ba oyo baperda ba vie na bango boyoka ta Tshisekedi mokolo moko aloba ete parti ya IDPS to celebre date moko mpona kokanisa mémoire ya ba kombate ya IDPS oyo bakufaka tango ya kalabanini asala yango mpona koyebisa bino ete bazali yo na kaka mpona koutilize ba peuple il faut tofungola miso bandeko Papa Roger na pesio maloba. Merci mingi mama Rosalie pona kopesa ngai maloba. Bandeko babolingo kaka ndenge mama Rosalie auti koloba. Vraiment ezali pasi pe mawa komona bato bazali komi benga bato ya mayele. Biso nde toyebi koloba lopoto malamu. Biso nde toyebi boye, biso nde tosalaka boye, biso nde toyebi politiki ya mboka. Me tala balokuta ya boye. Balokuta ya boye zako lakisa ete, niveau ya ba politisyen na biso, ba komi nanu mirte ya kozala ba politisyen. Bazali kaka bato, bazali ko tepa tepa. Bandeko, na koyebi sabine loko moko. Oyebi, Ezala Tshisekedi. Azala kana ye na souci ya mboka Congo te. Azala kape na souci ya ba Congolais te.
soki Tshisekedi de zalaki na souci ya mboka Congo, ba mbongo na ye oya somba somba bandaku na Belgique, pourquoi pas akokaki pe kotonga biloko ya minene ya ata na kabe ya kamwanga atongi ata ba hotel ya minene ubia ba nini ya minene kuna na mboka. Me pona nini ya somba somba ngwa na poto pe na system kaka ya kotia yango na kombo ya bato misusu me na kati na ba recherche eye bani na ngoka ke bandako wale zali ya bandako ya Tshisekedi. Alors soki ya zali moto alingi mboka, pona nini na ba mbongo oyo zwa ye Tshisekedi azwa akosale loko ya monene na mboka te pwete ba mwona pe lembo oya sali. Me asombi sombi bandako wana poto loko la zali male achacha yango na bakombo ya bandeko na ye eye bani na yango. Alors botika ko distraire bato na ba masolo ya lokuta o demokrate o vrai demokrate bandeko il faut ko yeba yango. Joseph Kabila ndeto koiko loba ete alingi Congo pote moto oya lingi mboka bilembe komonana parce que bino bozali koloba ete Joseph Kabila azali mopaya. Mais botala ba makambo Joseph Kabila sali lelo soki ba fonds monétaire international ezali kolongola mwa ba nyongo ko diminuer ba nyongo ezali pona nini po ba moni ba effort nini oyo gouvernement na biso ya Congo ezali kosala. Mais bokoki kobanda ko distraire biso te kanga na ba discours oyo ah okuna za mopaya ah okuna gwande po mona ete bozangi ba argument po tira la kanga eh oyibi kengo wadondo rwande eh oyibi Vital Kamerhe rwande. Mais bozanga osala penza ba makambo nga na bengaka yango ke boza ba comédien bandeko bomitunaka tango bato ba bandeko pesa ba Vital Kamerhe a l'époque ya Mobutu ba poste ya minene baza ko pesa kengo adondo poste ya premier ministre azo ko okipe yango bambula na bambula tango wana ba yebaki ndenge nini akobelela teke kengo adondo aza rwande lelo bakomi kolakisa biso bato mosusu mpona koloba ete eh okuna mopaya eh mama na ye azali mutu boye eh papa na ye lelo nde bakomi koloba po ete ndenge eloba pase muku na babotoli bino biftek biftek ekei yango na nde lelo soko bokomi bapastera na poto ya koyebisa bato eh botala likambo boye ezalaka boye eh botala kengo wadondo azali rwande eh boko tango boza koloba kengo wadondo aza rwande bandeko nga na kotuna sikoyo ba faux politicien oyo bato ya lokuta tango ba universitaire na Congo na tango ya deuxième république baza kosisa bakelasi baza kozanga misala soki boyebaki ke kengo azalaki rwande eloko nini ezangaki bozwa mpe un universitaire congolais aokipe poso kengo wadondo ya bandeko okipe na Congo. Mais bozwaki rwande botye wana sikoyo lelo nde boza koyebisa bato ye bapeuple botelema mpo ete kengo wadondo aza rwande wana ezalaki kosakana na bato ezali bozoba mpe bato oyo bozali koloba bato ya mayele bato bazali kolanda bato ya boye naza komona bino nyonso tu bozali kaka bato pamba po oyo nyonso tu bamasolo bazali kobeta ezali kolakisa ete baperdre intérêt moko quelconque yango nde bakomi kodistraire bato na bamasololo e bokeba kengo wadondo aza rwande e bokebo tango nyonso tu kengo wadondo asalaka na kati ya Congo bolobaka na biso aza rwande tango wana kutu bino bobanda koloba ete kengo wadondo azali mwana équateur bobosani yango oyo ndenge balobaka ete kutu Congo wana ya kengo wadondo kaka bakomplisite ya bamobutu na bangwanda bango nde basalaka tuke azwa ta Congo wana ya kengo wadondo mpo esone bien bomoni après avoir bino nde mutu bokotiseli biso bamakambo ya mabe na mboka lelo boyebi kobima ete eh bapepe botelema bosala boye no wana ezali kodistraire bato bazoba nde bakolanda bino bazoba nde bakolanda bino. Me moto lokola nga papa Roger oyo akokosa ngai na babozoba ya boye mpe yango na bakomakaka na langage moko e mboka na biso kokende e mboka na biso ezali kokende po mona badiscours moko ezangaki na pene balokuta oyo tata oyo papa ya bitinda oyo Epaphras azali koloba nini te eh ndenge ezali wana bavaccin moko eke na Congo mpo basilisa bakongole est ce que mutu ya tata oyo Epaphras esalaka depuis babandi kokata bato bavaccin wana kopesa bato bakisi ya bapolio kuna na Congo yebisa biso combien de personnes oyo nyonso mpe sali osali bilan na bango basi bakufi mpo na kolakisa ete lokuta na bino mitema mabe bozali kolinga kozongisa biso kaka na kati na mpasi. Mais non, nzambe asa bimisi biso na kati na mpasi
jamais to kondi mabino. Pe na zali ko senga na ba musicien congolais. Pour le moment, le kola bato ba beti tango ba tomboli mapeka, ba juba tolo wala ba zimbi si le kola batolo ya bana ngembo. Botika bango ba vanda na poto lokola balobi bango ndesiko ba kolo poto botika bango bino bosala ba musique na bino na mboka pe bosala ba tourner na bino na Afrique mais tozali ko yebisa bino bokota la banani ba kolemba vent kini mboka ya bisengo kini mboka ya mouvement ana poto ndeko yo betela yango tolo olo ba ete mo na poto boyebi ba stress ezala kawa bandeko bino bozo mona te bate bela na poto bandeko surtout na moment ba hiver. Au moment de Moutou, Azali a vendu, vendu, telité va bailler. Tellement monnaie aïe, organisation nostalgie, n'est pas Zaragi, babane, au bengue, mouanaya. A consigna, on a continué à toilette, à Kekuna, à bandicole, la bandicole, tant que mon amour d'abîmé, la toilette, mission est vimbi. Voilà, bonjour, et bataille, nous avons un outil collé, la Kuna Nakati bandico. Yaman, monnaie était pèse, bango vertige, bakomi bilobela. Joseph Kabila azali mwana ya mboka tokondima ye. Pote ba makambo la sali bino bato bozali koganga lelo, bokokaye kosala yango te. Botika ko distre bino bozali bato ya biso, bozali bato ya lokuta. Boza ba aventurier ba comédien, après avoir bo bomi mboka, bo lié bo yibi mboka, bandeko. Pona yibi sabino ke bato bazali bato ya lokuta mi yibi pe bando, bazali kindoki te bato. Bangwanda bazaliawa. Bangwanda basakani na mbongo ya mboka. Meme na dernière minute bandeko. Bangwanda babimisi mbongo nyoso tu ya bank dizayi. Bakimi nango. Bangwanda weaiba sombi sombi bandako hao. Mena tikali komona te sika kongole moko. Alubiete anoto kenesko yo. Ifoto teme la pengwanda. Kwa ite bambongo ba hiba rapo na mboka. Bazongi sayango. Lelo bakomi kobimisa ngwanda de mosantu moto ya lokuta muyibi mususo bazako bimisa ende mosantu sobo tele longi ya mutu on dirait goudron oyo bacheka na kote kuna ya bamboko ya Chine kote ya Mongol azako bimape akomi conseiller ya ba congolais azako bimisa badaye na edi politiki ya mboka na lokuta nyoso tu bandeko oteli misu ya ngwanda on dirait kaka nguma ameli mutu. Mais tozali ko yebisa bino ba lokuta na bino bozali ko sala bo continue ba aventure na bino na makambu na bino bozali ko sala mais boye bakayete biso ba peuple congolais jamais to kondima ba buzoba na bino po ete biso to kobenga yango buzoba o bino bozali ko sala ezali pasi pe mawa yawana tozali ko loba ete ba tu nyoso to bazali ko supporter ezala Tshisekedi ezala Ngwanda. Bazali batu moko mituna bango ezali kosala te. Il faut bamona ba médecin. Il faut bamona ba médecin, ba psychologue, il faut bamona bango. Parce que ko benga moto lokola Tshisekedi Moïse ezali neti ebandeli ya liboma. Tshisekedi asali na mboka na biso pendant longtemps. Atikali ko tikata ndaku ya bikoko te. Pour la bataille, le bataille, le bâtiment, tu sais que tu as dit, tout le monde est en haut. Lumumba, un ami, Kasavubu. Kasavubu, tu as dit, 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 tu as. Mais tu sais que des tika et l'autre côté. Et l'autre côté, il y a des tika dans le Congo. Il y a des tika dans le Congo. Babi Magaga, les Louboubima. Na sengi na binu le Louboubou kende ville morte. Les Louboukoule, les ville morte. Moutoua salate. Boubima na balabala poite. Boukende koulakisana mouboutou ete. Binu bou siliki. Dans l'autre temps, binu mouzaliko bundakuna. Bazaliko goma binu. A la jumoua nanaye. Félix Tshisekedi a bombé la porte en haut. Allez, yende a yé mouana zali ko protéger. Bato mosusu ba koufina mkombo ya ba IDP souana. A ta reconnaissance te jamais 0-0. Le lopez zali ko ya onde yende Moïse. Bandeko, bombo na kamosika. Bago sakana na biso tika. Bino bo kalisi mboka na biso Congo. Eko bongale kagande na servo ya Tshisekedi. Mais mo zali ko mikosa.
Congo tozali ko yebisa bino Congo kobonga. Soki yo ye ngai tozali na ba idée ya malamu tosangisi yango topesi yango to mettre yango en pratique Congo ekokende liboso. Kokanisa te ke recette ya Congo ezali kaka na kati ya cerveau ya Tshisekedi ou bien na se ya moniere o Tshisekedi alataka evandi kuna na kati wana bozali ko rêver. Toi, bino yango tango nyoso ndeko finga na yo biso loba na on porte quoi mais o biso tozali ko bezali vérité po tozali vérité moko ba radio mingi o ezali na poto bazali ko koka ko loba yango te yango na ba chebino bandi ya misu pona ko bana ko kosa bato kuna de mon pa ya rwandais kuna boye kuna sala ka congolete po tikali kaka na ba discours wana. Mais ma kanisi ya kotonga mboka bozana ngote ezali pasi pema obozali ko kisa ba congolais soni ma wana bino to ebite vraiment soki ba tloko la bino un jour bokoki ko sala quelque chose na mboka po ete awana poto botikali kaka batu moko botikali kaka ba yolela après avoir attendu la deuxième république bo sakani na mbongo neti bato ya maboma bo sakani na mbongo bambongo ya ba institution ya mboka bo sakani nango nzambala la kate le lobino na bo pakati bo na poto lokola mbongo ya facilité bo bande kozwa bo zomona yango susute bo commande sko bato ya internet ko komanga komanga ba makambo ya lokuta o komona mo mutu mususu ko mona sombi kamera na ye aya l'équilibre so ya bo toketo ki loba poto to influence bato ya Congo o komona ndenge zali wana kalate to ko lelisa bo komona yango kaka ba makambo ya lokuta lokuta congolais abimi champion na lokuta likolo ya ba combattant ana poto congolais ndaza ko mené na batu ya, na ba po, na ba bikolo onyosu ezali ya batu ya lokuta les premiers ezali ba congolais mais soki ba lobby ba landa kote ba intellectuel batu ya maele ba les dernières ba congolais vraiment ezali pas super mort na makambu ya buzoba nde ba congolais bazali ba les premiers rangs na poto na makambu ya maibo ya bosolo ya maele nde ba congolais batu ya suka mawa bango bazo ko kanisa ete ko loba ba français milay nde ba bango wana nde bato ya maele ba français milay mais bozali ko tia kaka ba diaspora congolaise na kati na erreur bandeko tala ndenge bobomaki nzoto wa ba diaspora bapesipesi ba cotisation mpo na Tshisekedi mais lelo oyo kaka bato ya UDPS bakei badoko lisusu ba mbongo wana mopepe ezolinga kobima baza kosala neti kokamufle eloko eza nango te eloko eza nzoka nde bayibi mbongo yango namoni ete meme Tshisekedi ndenge azali wana mwaye atambola na ba region nyonso eza te po ete mbongo deja basi badokoli mubake wa bande kosala makelela wa toyebisaki bino ete bandeko mubake wana azangi moto oyo azangi kimoyibi te bandeko lelo oyo mobulu ebimi na UDPS pe Tshisekedi azali kosoupsonne ke ye nde azali promoteur ya kodokola ya mbongo wana bandeko yango nde tolobi ete radio Zoumel 1000 ezali radio na bino esika oyo bazali ko camoufler ko bomba ba makambo biso tozali ko bimisa yango polele bandeko vaut mieux kutu Joseph Kabila ke bato oyo tala kutu bozina mboka te mais boza ko lakisa ki muyibi na bino deja kaka ba mbongo ya mike mike ba diaspora congolaise baza ko pesa bino tala ndenge boza ko yo ko yiba yango e bongo soki ba pesi bino mboka bandeko tomona ka mosika tomona ka mosika yemana na lobaka ete bandeko tozali bato nzambe nde moto azali kobatela yango nazali kosenga na bino ba auditeur ya radio Zoumel 1000 oyo bolingaka radio Zoumel 1000 bosengelaka biso epai ya nzambe ngai na mama rozali ntango nyonso ete nzambe apesaka biso kaka nzoto makasi tozala na nzoto kolongoni mpo ete topesaka bino basango mpo ete soki biso lelo totiki koloba ba radio nyonso to ezali kaka ba radio ya opposition ba makambo kaka ya lokuta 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 ezali pasi pe mawa kokimisa batata minene mbangu na ba hotel ona o Tshisekedi asakendeki bolende na hotel babandi mbangu bakeiti na hotel kokosa batata minene boye boyebi mpo kaka ezali bacongolais soki ezalaki mindele na makambo Tshisekedi asali bandeko elingaki ezala grand débat mpe ntango mosusu confiance nyonso to Tshisekedi bapesa na ye balingaki balongola yango mais lokola ezali kaka bacongolais yango na omoni ete makambo yango mpe ezali kokende kaka na ndenge ya kicongolais
Maman Rosalie na zongselio maloba. Merci mingi papa Roger pona ko zongsela ngai maloba. Bandeko congolais pe bandeko congolaise na banziete na kati na émission oyo bino moko boko tirer leçon pona kotala. Est-ce que bato baloba ka ete bangonde bato ya mayele? Est-ce que bazali penza bato ya mayele? Poite esika lo kute zali komona na bango bazali kosala neti kokanga miso. Poni ni posa na bango ezali kanga bazali koluka mutu oya kofungolela bango lidusu po ete baluka moya ya kozonga na Kongo ndenge bazalaka libo. Bandeko bazwi nanu kutu mboka yango te me yoka deja ndenge balobaka. Soki tozwi mboka wana bato wana toko pandre bango bato wana toko sala bango boye bato bino bokanisi nzamba azali zoba tango bino bolobaka deja. Makambo bino bolobaka eza kolakisa rancune kati na bino ba makambo ndenge na ndenge. Est-ce que Joseph Kabila ndenge azali na bokonzi bomi tuna kate asia mokoloni ni asia sala tribunal pona ba mobuti so ba boma mboka pona koloba ete tala bato ba boma mboka boye boye en tout cas bato na ifo baleka na jugement ba mobuti se boni o bazali kosala na gouvernement na ye. Pona kolaksa ete bino bozali kanga bato ya mitema mabe pe bozali bato bokoki jamais kolimbisa jamais pe nzambe ya kopesa bino chance bongozala kanga bato ya pasi na pasi po ete lokuta kati na bino mitema mabe bozangi pe kindoki te ndenge bozali wana lelo okomona ete bamobutiste bele oyo baye na poto awa bandeko na kindoki na bango bazalaka na bango na tanga deuxième république bamemi yango meme na poto awa. Makambo na bango ya milili ba memi yango wa yango na moni ete makambo na bango penza ko marche te. Nzambe azali zoba te. Me nzambe azali ko moni sabino nde ba makambo bo sala kabiso ba peple. Yango nde lelo bo komi ko futa. Me bandeko tolo baka yango tango nyoso. Oye mikosa kapona koloba ete. Soki toke na Kongo bongo mona toko sala bo. Tolo baka yango tango nyoso. Joseph Kabila azali mwa site oyo bino bokanisi ete soki bokei bosali kaka likambo pampa bozwi pe mboka yango nalobaka yango ntango nyonso tu bandeko ntango bokendeke na laye koasiste na tribunali ya mbemba soki ekomi na suka ntango de polisie wana bazwaka ye mpo bakende kokotisa ye na boloko na ye bobengaka vie mbemba vie mbemba yebisa biso ezalaka ndenge nini soki le rais atomboki na ba elema na ye akoyebisa bino ndenge nini apakataka mbango akeke kokota na ambassade ya Afrique du Sud. Bandeko babolingo bato mingi bazali koyeba na bango politiki ya Congo malamu te. Tshisekedi azali wana ayebi ba verite ndenge nini makambo mboka na biso ezali kokende pe ayebi na yeke Joseph Kabila ndenge azana akoleka me azali kosala sambla pe azali kokanga kobomba verite yango na omoni ete ndenge tozali koyebisa bino baje na bango oyo bazali kosala oyo ndenge tozali koloba nani azali kokosa nani bazali kokanisa ete lokuta na bango oyo bazali kosala nde yango wana ezali malamu na biso ya bato me bayebi te ke balokuta na bango ezali nde kosilisa bavaler na bango sanke bamiyeba yango na omoni lelo bandeko ntango bato oyo babandaka bemisio na bango bakongola ebele bamonaki bango lokola bato ya malonga na malobo babandaki koloba me ntango radio zumel mi lelo toye kobima tobandi kotalisa makambo nyonso tu nde bakongole mpe baye kolamuka balobi ya solo mpenza tozalaki na pongi bato oyo bazalaki kokosa biso nde okomona bato mosusu bafelisitaka merci papa Roger merci mama Rosalie. Bandeko oyebi ndenge ezali wana ngai nakoyebisa bino boye bato oyo bazali bato te. Bato oyo bazali bato te bandeko il faut kosala attention na bato oyo babengi bacombatant po ete ndenge ezali wana bacombatant bazali bato oyo bazali kolinga kodistrait peuple na bamasolo na bango ya lokuta tala kaka
Tala soko la di malamo bandego. Tala gaga depuis. Basali ba nini ya gikombata. Mais jalousie e komiko kota kati na bango. Oyebi tango ba eko bimisa. Nina bango, nini moko ya RCK. Oye bata France basali. Mais bandego, soko la di ba maloba ya ba kombata. On dirait. Bato mosusu balingi ko reconnaître balinga te balinga pe bali mais o basali kaka na langage moko ya lokuta eh to zali bisoni sutu ba combattant to ko sangana mais ozo mona kaka jalousie kati na bango nde bato ya boye ba ko kende ko kambela biso mboka nde bato ya boye soki ba zui ko ngoboka ni si ba to ko zala na une vie meilleure mais ko zala sumo e ko zala ba oya Londres ba lobi ete biso pe to lingi tozwa poste boy ba oya Belgique pe biso pe to lingi kaka poste ona ba bandeko toko kende na ba guerre civile toko kende na guerre civile na bato oyo ba mona ka mosika ba peuple congolais na zali ko yebisa bino ba mona ka mosika radio jumel mil to zali ko fungole la bino ba makambo ebele ba mona ka mosika bandeko pe ba makambo biso to zali ko loba radio mokote ko tika la koloba yango po ete bazali kaka bato bazali ko banga ko pakola mafuta na mabe na mabe. Mais bandeko, ce qui est là, Nzambe azali ko permettre ngai mama ozali pe papa Roger to tombola ka mongongo toloba Nzambe a utilisé biso po ete biso to meka ka ko yebisa bino bo solo po ete bo yebaka yango bandeko po ete tango mosusu bandeko ezali par hasard te eloko moko na mokili esala makapa na ndenge ya par hasard te soki lelo radio zumel mile bimi bo se ke Nzambe a permettre ke biso to bima po ete to yebisa bino to talisa bino balokuta ya bato oyo mais tango mosusu lelo bozali komona ne tozali kosakana mais na mikolo tango kobanda kopusana bokomona ete ngai mama ozali pena papa Roger mosala tozali kosala ezali lisegide ezali mosala ya makasi me tokolonga nalobi yango malamu un jour tokolonga pe nayebi ete kombo ya radio zumel 1000 ekolobama na minoko ya bato nyonso pe bato bakoloba ete ya solo mpenza mama ozali na papa Roger basalaki mosala ya makasi. Mais to kolemba te to yebi ete bazali ebele bazali na bashene ya baradio ebele oyo bazali kobundisa biso to biso tozali kaka biso moko oyo tozali koloba makambo mpona pouvoir na mboka mais oyo nyonso batikali awa ezali kaka ya kofinga bakonzi ya mboka tokobeta bango tokoboma bango bamakambo ndenge na ndenge kaka ya mabe mabe bamesana koloba mais tolobaki yango kaka na mingongo mibale oyo ngai mama ozali pe na papa Roger un jour tokolonga pe mokili ekoloba yango bandeko babolingo bozala kaka bisika bozali na nsima ya bango nde tokotalisa bino basango tobombeli bino ya radio zumel 1000 merci bandeko babolingo na bandeko tokola na emission na biso oyo tosilaki kolikisa yango po ete boyeba basango nini oyo bino bandeko zela na banzete moto na moto asili kotire leso na ye na oyo esili kolobama na esika oyo yango ete tosengi na bino ete boboto ezala na bino na bafami esika bozwani na banzete mbala ya nsima biso buka jumel 1000 tokozanga te mpona kopesa bino misusu basango oyo esengeli mpona bino tosiki wana mpona lelo merci mingi www.zoomelmin.com ezali wana mpona bino na banzete bokozala bisi te nsima ya bangonga ndeboyebi.